kwamba kimapanga na kinchasa ta wibengene yaki esa ngai passe la kasaka ke edis kimbandi se ripona ba Congo na komi awa na moni bikolo nyonso ezali awa donc na kinchasa bakosaka ngai ngai moko ngai naye komona papa naye pai na yo na valise ya mikumba na ngai nyonso Papa, na tamboli mikili ya poto partout na ke na beti bato kasi nakoki kobeta yo te nakomi awa nde na suki yozali nzambe na nga mingi balingaki nga na yo.